Absence ya Cindy Le Cœur na États-Unis. Mama Alia ayebisi ye: "Nalingi namona ovoyage susu na chanteuse na yo te, parce que bato baakize bino ke boza mwasi na mobali." Tu sais que Kofi va obéir. Omoni neti na orchestre ya Fally, zala no na problème na Fally. So oza na problème na Nana, en tout cas olongwe. Po so oza na problème na Fally, oki oluka Nana, ozala na mosala. Siko so oza na problème na Nana, moto oyo osalela intervention aza te, mpo Fally oya te. Aoyebi soki eza mare. Tadi soki eza balezondi oyo bato baloba ke mama Alia na Kofi Olomide bakabwana, soki eza balezondi, alors ekozala na impact makasi na couple na bango, na bapropos ya baémission oyo euta ekosalama. Soki mpe eza vrai ke Cindy na président na ye bazalaka na relation moko amoureuse, en tout cas ça va frapper fort et oza na impact makasi couple na baproblème na famille na bango. Eza na impact ya kosakana te. Alors soki mpenza lelo nde toomona Cindy Le Cœur atikali, ekoki mpe kozala tadi makambo oyo euti oleka récemment na réseaux sociaux e affecté couple wana. Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022 is gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there and we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these two dates, 'cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Mbongo na poto en échange de mbimbi na Kin. Tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta eza lisolo ya mbimbi na système ya mbongo ya chingom nde toloba toujours. Mbongo ya chingom ezali bambongo oyo tonégligeaka, même un petit rien, même un petit ya mokie. Okoki kobenga ndeko na yo Porsche, akoya azwi mpona komba koyede bandeko oyo baza na Kinshasa kuna mpo toservi bango mbimbi. Donc tozobanda à partir ya 10 $ ti likolo. Obengi ndeko na yo, aye azwi na Kini, bakoservi bandeko na yo mbimbi. Bonne année à tous. Tolobi na fête oyo ya fin de l'année, tokopapa ya fraîche ngulu, tokopapa lisusu ntaba na ngombe. E Nazareta okwei, batiki yo. Donc Nazareta, tozela bino ebele, bopesa biso confiance. Merci na baoyo nyonso bapesi biso confiance, même na bapays étranger. Boya, boya ebele. Vraiment, Nazareta, c'est du sérieux. Voilà, merci mesdames et messieurs, les abonnés de Top Media Télévision, les abonnés de Saratola Télévision, soyez les bienvenus. La lumière etikali kaka ya kopela ndenge tolakaki bino parce que lelo tokosololaka bosolo bosolo tse bosolo parce que vérité esauvaka, même si ezoswa, même si ezokozokisa, mais vérité wana esauvaka, vérité esungaka. Bandeko balandi, encore une fois, bino baye bokolanda émission oyo na bandako, bisika de ezwami bino, ezodépendre na heure oyo bino bozwi émission oyo, bisika oyo bino ezali, moto ezokopela na internet. Aujourd'hui, nous allons parler encore une fois de Koffi Olomide, le vieux Agbada, oyo azali légende ya mboka na biso, oyo azali moko ya bamusicien bazokotambusa drapeau ya Congo partout dans le monde. Et puis absence ya Cindy Le Cœur, Cindy Le Cœur oyo azali honorable Cindy Le Cœur na États-Unis. Et puis pourquoi Koffi Olomide bakatelaki ye son en plein concert na mboka ya États-Unis kuna? Et puis tokolobela oyo etali ndeko na biso le pasteur Denis Lessie na mboka ya France kuna, na bacombattant oyo bakendaki komenacer. Nakanisi baimage ezokoleka na baréseaux sociaux. Tokoluka moye tosola makambo ebele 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 ebele. Et puis Innocent aussi, na koféliciter, akozala épargné te par rapport ya oyo autaki kobeta bongo na mboka ya New York kuna. Tokoluka moye tosala analyse oyo ensemble avec Sarah Tola, dans le souci toujours de vous informer, mpona komemela bino makambo oyo esengeli. Joyeux anniversaire à toi, Fifi Wechi la star, que du bonheur, une année de plus, ça se fait. Papa Jean-Pascal Leka, merci beaucoup pour notre sage conseil pour bonga na maman Bijoun Ketani, maman 90%. Président Bébé, maman Nathalie Nana Mosibu, Angelos Karwan, Fatou Dukanti, Makiala Kumba, Celia Kinkela, Solia Bambemba, maman Deborah Lubanda, Kilo Amer à Calgary, maman Surprise. Joyeux anniversaire à Saratola, le 8 DG Zali, anniversaire na ye, ba appel na bino, ba cadeau na bino, ba SMS na bino, surtout pour ses vrais fans, et qu'on a quelque chose de bien. Un grand merci à maman Zozo, la femme de papa Noé Mabakala Nzinga, merci beaucoup pour nos sage conseil, maman Yvette Mbangu. Bon wende, bon de livre, soki toloba langage moko, okofongola plateau, po toluka moyen tomeka kozwa déjà Sarah, une façon de bien parler, une façon de ya kosala ba analyse oyo. Et puis na bosani te, hein, Vieux Njora aussi sera de la partie. Tokoluka moyen to analyser sur ba makambo wana nyonso. Sarah Tola. Tadi Ngalapa, mbote na yo. Bonne santé. Ouais, ça va très bien par la grâce de Dieu. Le meilleur fan bazali malamu. Ouais, napesi bango nyonso mbote en général, hein, ba meilleur fan. Mama Gina Amatu, motema papa Aaron Amatu, le prince de Dubaï, napesi yo mbote, anniversaire na nga lobi. Président Charles Tambwe, anniversaire na nga lobi, président. Yo nayebi ezalaka ba champagne, nalembi ba champagne eleki na ndako, namela yango te. Nalingi na nga mbongo, président. Jelly Beta industriel, anniversaire na nga lobi, napesi yo mbote. Tata Po, Tata Po. FAP 4. Tata Po, nabengi yo combien de fois? Trois fois. Maman YouTube. Lobi gâteau fo ezala awa. Bato bapesi nga ba super. Moye natanga bakomona bango eza te. Bakomona bango. Baza ba anonyme, balingi mpe te. Bato bakabeli nga basuper, mais moko asala eloko te mpo aza deya ba réseaux sociaux. Ferdi Koko, napesi yo mbote place ozali. Ferdi Koko, camarade ya Tabu Fat. Wana numéro ya Tabu. Tabu. Te. Ah, fona benga ya Tabu aopianga mpe super. Tolukaka numéro na. Ferdi Koko apesi nga super na parfum ya organza de Givenchy moko na Joy de Jar. Nazwi bacadeau, eh. Ava anniversaire déjà ozwi bacadeau. Ouais. Sara, zela, natunaka motuna te, natuna yango lobi. Donc bameilleur fan na nga mpe bango bapesaka nga cadeau en gros, en gros. Donc lobi ntango mosusu na oloba yango. Merci beaucoup na bato nyonso tu. Mama mpasa, napesi yo mbote. Merci, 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 merci na bato tu. Voilà la première question, Sarah. Hey, Nana Takaza. Oh. Naozela gâteau. Nana Takaza, esepelisa. Bosani yo te. La patrona. Ya baye na nga bakosala ngo na ndenge ya mpesa. Oh, napesi mbo naloba bato bayo akotela nga keto, ye mpe aosala ngo na ndenge ya mpesa depuis Braza. Napesi yo mbote, nabombi kombo. Napesi yo mbote, aa na Brazzaville, aosalela nga yango depuis Braza. Nani susu? Cadeau nazwi te, non, nazwi te ya mama Mariam na papa Roy. Ye makambo ne baloba yango na télévision. Te, oh, ya bango mpe nao nazwi te, me nalobi kaka nao nazwi te. So mpe nazwi mpe naoloba te. Boyo te kata nazwi, naoloba te, oselanga un dixième. Ya bango, ngai nayebi ke yo olobaka te ata ndenge nini, ekufela yo kaka na motema, yo na Nzambe kaka te. Mais pourcentage eza na nyonso yo ozosala oyo, mpo ozosala yango na émission na ngai. Tadi eza motema malamu, eza fête ya moninga. Yo opesanga eloko te, opromouvoir ka fête na nga. Sikoyo yeba, promotion eleki bacadeau wana nyonso. Bango ata bapesi, tout se passe ici. Delive Bochwale, bozwi papier, pourcentage soki mokwa boye, mbongo eye, bakati pourcentage ya cadeau, ezongi na commercial, parce que c'est tout à fait normal. Ezali anniversaire ya vedette, ya moto na succès. So siko babi baopia te. Soki bapesi te, ekoyebana. La première question, Saratola, c'est sur ce qui concerne Kofi Olomide. Absence ya Cindy Le Cœur aux États-Unis. Ezali justifié na nini? Selon yo. Naloba. Loba kaka. Te. Nabombi. Ah. Soki makambo eza ebele. Bacadeau déjà de bandai da kokota. Te. Yo za bongo petit petit. Ah ah. Non, petit petit. Petit petit, non. My anniversaire, non petit petit. Non. Non petit petit. No. I'm walking away. Matière ekoti, hein. You walking away. Away. I'm Greg David. I'm walking away from the troubles in my life. You understand? Tosala émission, naboyi baproblème, j'aime pas ça, nga naka yuma te. Na répondre nde cadeau oyo nazwi sikoyo, naosenga merci. Te, en pleine émission en direct, ozwi cadeau, mais tosolola kaka te. Okati pourcentage ya a etikali na awa, et puis le reste wana tocontinue, mais c'est ça, Sarah. You understand? Oyebi ke lelo ezalaka point faible yango de otelema wana, mais déjà na tension na intention naza nango na minute oyo eza ya kiyuma te. Nga mpona mamboye ya katuku bianza nazalaka concentré, hein. Mokwabu, ça va passer par la commerciale, direction commerciale faut azwa part na ye, mpo makambo esalemi na télévision, na plateau. Sikoyo direction commerciale epesi nga nini? Wana biso toyebi ndenge biso tozosala, c'est nous qui connaissons en fait. Biso te, oyo bopesa nga, botika kaka eleka na te, te, esalema bongo te. Biso esalema mpe ka awa. Nyonso ya biso mpe esalemaka awa. Mais Sarah, répondre nano do. Eh! Olga Kabelo. Ah! Olga Kabelo. Après Mokonzi ya Kabelo ye, Olga Mokonzi ya Kabelo ye. Boss. Zela. Olga Kabelo. Bosanaki. Je te salue. Eh. Joyeux anniversaire à Sarah demain. Sister chérie, je te salue dans le bon nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Oh. Sarah, tout ça en direct. Mokonzi ya Kabelo, anniversaire nanga alobi mama, naozela gâteau ya 5 étages. Anniversaire nanga alobi, tadi gâteau ya 5 étages epa boss de boss Olga Mokonzi ya Kabelo. Toza en direct, mamu, toza en direct. Tobeta mbata très bien. Liste wana, mama, liste wana na osala yango na pa tadi, je crois lelo totindelo yango. Olga Kabelo, boss, ebongo nani? Yo so sepela, sepela nini? Nasepeli na eloko te, nanu namoni te, nosepela ndeni? Oh. Ebo bacadeau ya nga, anniversaire ya nga, nazosenga bato. Mais je t'accompagne lorsque je t'accompagne, tu penses que rappele nga su nani? Nani? Za calme. Ye. Déjà. Te, Sara, yo komosala ma mosusu, namoni émission de Silia. Ah oui. I'm walking away. You, I not speak English. You walking away, no. I speak, I'm a walking away. I delo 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 wo water. Kibamfumu is gross. Ah, makambo anniversaire bitumbu ebima lobi. Tala lobi tozala direct. Non, demain je fête pas, hein, je suis désolée. Mais biso tokozala en direct. Moi je serai pas là. Toi tu seras là avec non, nous. Non. No fuir ici. Hein? Not fuir. You rest easy here. You not fuir. No. You not fuir. You not rest here. Here. Yeah. Here. No passion is live. En direct. Me, I not here. I not here. Me, I Belardo. Ah! Bon, yes. You know bungalow. You know bungalow. You resting here. No. You know? Bungalow. I speak. Okobunga te lobi okima te okozala awa na biso lobi. Me, I not here. Eh? Me, I Belardo. Et puis kutu. 4 heures. Papa Diego déjà. 4 o'clock. 4 o'clock. Is here Belardo. 4 o'clock. 4 o'clock nini? C'est quoi? 4 o'clock. 4 o'clock c'est quoi? 4. Ah, 4 o'clock. 4 o'clock. Donc 4 o'clock. Yes. Ami Belardo. C'est quoi 4 o'clock nini? Clock ami Belardo, non? Clock nde Yebelardo. Yeah, ami Yebelardo 4 o'clock. Clock Yebelardo. Clock Yebelardo. Ah. Clock ango nde nini? Yebelardo. Ah OK. Yebelardo nde clock hein. Ah. Sarah. Absence ya Cindy Lekier aux États-Unis. Ça dit beaucoup hein. Ça dit beaucoup parce que toyebi que le grand mopa okwata koraman na pesi mbote, na profiter pe na pesi Sandra Kazadi mbote. Sora voyager ba voyage privé. Toyebi que honorable Cindy atikalaka. Mais ba voyage ezaka ba production to ma metali musique, elle est toujours présente pour na ko accompagner leader na ye. Mais cette fois-ci leader yemoko, ça dit beaucoup. Ça dit beaucoup. Nous ne sommes pas des dieux poto kenena au-delà ya ba pensée na bisoto ya ba analyse. Mais ce qui est vrai, ça dit beaucoup. Et na mona na onte Koffi Olomide, je sais pas hein, peut-être na bosani bandeko ba otala biso ba aider biso. Voyage moko déjà Koffi asala kenda ko se produire, toi kenda ko prester sans Cindy Leker. Na ebite soriza. Mais à part États-Unis, il y a un concert mo ebetami awa en Afrique que Koffi akenda ki sans Cindy. OK. O cause alors deuxième concert. Ça dit beaucoup. Pour Nayango, ça peut dire beaucoup sur quel plan. Est-ce que tout ce qui s'est passé ces derniers temps dans les réseaux sociaux et qui peut causer la influence ou impact oui. sur tout ça? Oui, t'as dit. T'as dit. Ce qui eza ba les ondi oyo batu baloba que maman Alia na Koffi Olomide bakabwana, ce qui eza ba les ondi. Alors ekozala na impact makasi na couple na bango na ba propos ya ba mission oyo euta ekosalama. OK. Ce qui peut eza vrai que Cindy na président na ye bazaka na relation moko amoureuse, en tout cas ça va frapper fort et oza na impact makasi couple na ba problème na famille na bango. Eza na impact ya osaka na te. Alors ce qui penza lelo nde tomona Cindy Leker atikali ekoki pe kozala tadi. Makambo euti oleka récemment na réseaux sociaux et affecté couple wana. Et yebisanga soki par exemple nde toyebeli mama Alia ndenge Koffi Olomide respectaka ye kobanga c'est trop dur mais le respect. Soka yebisi ye na ningi namona o voyager susu na chanteuse na ote parce que bato ba accuser bino ke boza mwasi na mobali. Tu sais que Koffi va obéir. Oui, le boulot c'est professionnel, mais quand ça touche à la vie privée, quand ça touche à la grande dame, Maman Ndaku, elle décide. Soyez Maman Ndaku a décidé. Au moins, il y a une orchestre à Fally. Ça, non, un problème na Fally. Ça, un problème na Nana, en tout cas, au Longwe. Po so oza na problème na Fally, oki oluka Nana, ozala na mosala. Siko so oza na problème na Nana, moto oyo osalela intervention aza te, mpo Fally oya te. Aoyebi soki eza mare. Check. Mare. Ya la baille. Ya la popo. Wana mare. Eh. Wana international VIP, mama moko. Ye mo abengaki mama moko. Bafana. Eh. Bafana. J'aime bien la façon atombola mwasi na ye. Oui. Et puis nanda mwa kanai na suka. Ozo comprendre. Donc soki eza bongo, en tout cas mama Alia akose décider comme une femme. Nde basi nyonso to bakweyisaka soki likambo moko ekoma otouche personnalité, parce que so otali baémission, biso mpe tosalaka baanalyse. So otali baémission, la plupart baanalyse oyo biso osala na oyo bandeko basala, bandeko baconfirma libala wana. Bandeko bakóma ntina niveau ya koloba ke ndeko na biso honorable Cindy abeti mare Mosinzo. Ozo comprendre? Donc babiloko ya bongo, ata nga na place ya mama Alia na mwasi ya palais, en tout cas faut suspension moko esalama nano. L'état na banda ovérifie, l'état akangaka mpe motu par mesure d'enquête te. Soki amoni ke motu wana aza innocent, aolibere na ye. Donc juste ça. Mais pourquoi les gens ne peuvent pas aller kotala na paramètre wana mosusu pour dire que le vieux Agbada, c'est un ambassadeur ya mboka na biso sur le plan culturel, azali légende, mais c'est pas à lui de décider sur le voyage d'une personne pendant que ambassade ezali, il faut kokende kozwa visa? Est ce que les gens ne pouvaient pas kotala paramètre wana pe te ke peut-être visa nde ya honorable Cindy ebimi te, yango atikali? Oui, na ba deux angles, parce que tant tosalaka baanalyse, totala tous les deux angles. Na angle mosusu ya immigration, Cindy mpaka ozalaka zwi na ye visa te. Mais ngai na okota wana te, parce que à part wana, eza na concert mosusu Kofi auti obeta sans Cindy. Donc ça dit déjà bon. Déjà eza basigne moko ya Ouais, ya mabe, ou soit aza malade. Empêché, ouais. Bon, soki mpe aza malade, nalandaki asalaki live moko mpona soutenir concert ya Kofi. Mais c'est que aza malade, mais yake moto akotambola pa mati na avion. Mais oyo deux voyages mombake te, ça dit beaucoup. Nous sommes pas des dieux, tokota vraiment na kati, mais ça dit beaucoup. États-Unis bakopimela mpe Cindy billet, visa, eza logique, parce que bapimelaka, bauti opimela mpe Héritier. Mais sikoyo mboka oyo mosusu Kofi auta kobeta, Cindy mpe akendaki kaka te. Yango nde ezosala mwa Mwa mbilinga mbilinga na matoi. C'est un peu ça. Voilà. Mais Sarah, pourquoi aujourd'hui les gens se moquent, excusez, bolimbisanga mpona terme wana, les gens se moquent na vieux Njora? Beaucoup de personnes bazosalela ye baémission ke alongwaki epa Héritier, afingi Héritier parce que abandaki koenvisager les États-Unis po akende États-Unis, mais Kofi ake États-Unis, amemi ye te. Qu'est-ce que tu peux répondre na bandeko oyo bakendaka kofinaka bakote oyo par rapport ya bamakanisi na bango? Cindy kuta ake te, bongo Njora? Cindy ake te, Njora okendeni? Oh. Et puis soki ezalaki ke Njora alongwaki mpe Héritier po ake États-Unis, c'est mal réfléchi. Héritier amemi Njora poto, atambusi ye bamboka ebele, hein? Atambusi ye bamboka ebele, amemi ye su Turquie. Déjà parcours wana asali na Wata, ye mo akoki osenga visa mpe akosenga visa na ambassade ya États-Unis, akokende mpe États-Unis. Alors so ezalaka alongwaki mpe Héritier mpo alanda États-Unis ya Kofi Olomide, ça n'a pas de sens quelque part, non sens. Pourquoi les gens se moquent na ye? Bon, bato baoseka ye parce que alongwaki mpe Héritier en plein succès, bavoyage ake pa Kofi. Bayebi ke bango bakendaka na orchestre moko nul pamba te, par hasard te. Mingimingi bango bakendelaka voyage. Voilà pourquoi lo r atikali, yango bato baseki ye. Mais Sarah, tu vois pas en disant que alongwe pas Fally, Héritier Watanabe en plein succès na ba voyage et tout, à se retirer, asala mpe même déclaration na ye pour dire que c'est pour ma personnalité, pour na dignité na ngai. Nde na préféré nazala libanda, naluka moyen na soutenir moto mpe na banda soutenir depuis kala. Tu vois pas que donc quelque part aussi, ce que les gens pensent, c'est pas vieux Nzora mpe ekoki kozala nango yango te, parce que Ekozala nango mpe yango te. Eza bamakanisi ya monde ya musique nde tozalaka te. Ekozala nango mpe yango te. Ekozala nango mpe ta mosusu bango na basindi bazwi visa te. Ekozala mpe ta mosusu azalaki na liste te, mpo namoni Kofi ake mpe na bamusicien mpenza te. Donc voilà. Peut-être contrat Kofi asignaki ezalaki ya mwa ndambo ya bato kaka, ta mosusu bureau. Donc voilà. Non, mais je sais, soki eza ndambo ya bato, baprivilégiaka, nayebi souvent bato ya nsima, bato ya nsima, à part bato ya nsima, molobeli oyo akoki kosala marketing ya eloko oyo ozokende kosala bango mpena mpe. Te, molobeli mpe atikalaka. Dadi Mola atikala ete. Te, nalobi soki ezali ke il faut koprivilégier, baprivilégie bato wana, parce que déjà vieux Njora, c'est une marque déjà, sa présence allait aussi faire quelque beaucoup chose. De choses, mais moi mpena tocommenter nango ezali te. Nzambe kaka ayebi pourquoi bamakambo nyonso ezoleka. Mais bandeko balandi, il y a des choses, il faut que tosala. La communauté congolaise, nous avons beaucoup de choses à faire dans notre pays. La communauté na biso, nous devons arrêter, éviter de n'importe quoi, évitons ba délire, évitons ya komitia na babiloko oyo, des choses vaines en fait. Des choses babioles, des choses bagatelles, des choses oyo et quoi apporter un plus te na nation, parce que cette nation aza na besoin ya makambo ebele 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 pour que nous puissions kopropulser mboka na biso, faire avancer notre pays. Bino mpe bandeko na biso bwana poto, vous pouvez aussi apporter une lumière na mboka na biso, makambo mpe d'échanger sur tous les plans. Je vous dis ça parce que j'ai eu une question pendant tout pendant oyo etali le pasteur Denis Lessie. Je pense que tu as suivi cette vidéo na mboka bapaya kuna ye face aux combattants. Yo koki koréagir nini? Mpe selon toi, combat réel ya bacombattant na biso ezalaka nini? Mpe projet na bango face ya bamusicien nde ezalaka nini, Saka? Je sais pas, je sais pas. Nakoki définir combat ya bacombattant te pour ne pas avoir de problème avec eux. Bango moko bayebi but ya combat na bango. Mais à ce que je sache, les combats, ce n'est pas avec le musicien. Les combats, c'est avec les politiciens. Mais bango bakotisa combat na ba musiciens, bakoma na ba problème. Bango moko bayebi pourquoi, hein. Peut-être il y a aussi des musiciens qui se collaborent avec des politiciens. Voilà pourquoi bango nyonso baotia bango na molongo moko. Alors pour un pasteur comme le pasteur Denis Lessi, nga nalandaki vidéo moko, baokebisa ye au nom de Fally Ipupa. Bayebisi ye: tika kolobela makambo ya Fally. Soki otiki kolobela makambo ya Fally te, baaktivité nyonso kosala na poto tokobebisa yango. Sala babuzz na yo, mais tika nkombo ya Fally, tika kokumisa makambo ya Fally. Ye moko Fally wana na poto awa abetaka te, tolingaka ye te. Donc c'est décevant komona Congolais kohaïr frère na ye moko congolais sans cause. Yango nga nalingaka likambo nyonso tu so naosala etadi, nalingaka kotuna bato boye: ozoyina mutu wana, asala yo nini? Omona réponse ezala te. Moi, j'ai suivi ça mpona Fally. Bon, nayebi te soki ye mpe aza na mamba politique à l'intérieur. Ouais, parce que moi, ce qui m'étonne, les politiciens voyagent du jour au jour en Europe. Tous les jours. Bazosala baconférence, bazosala baréunion du jour au jour en Europe. Bozo arrêter bango te. Bana na bango, basi na bango baza na bango, bana na bango bazo chaque jour bazosala badéfilé kota poto bima. Vous les menacez pas, bozobeta bango te, bozo arrêter baconférence na bango te, bamakambo baoki osala boodétruire te. Mais boza quand même na facilité ya kosala yango. Bandeko na bino bamusicien oyo mpe bazoluka wana, eza bagani mpe na bango, bazonyokwama mpo babokola mpe bafamille na bango. Franchement, rien à dire pour nos frères les combattants. Voilà, moi je vais ajouter quelque chose na makambo, parce que moi, beaucoup plus oyo etali mboka na nga, naka trop sensible. Mes frères et sœurs, nous devons être unis. Unissons-nous, soutenons-nous. Aujourd'hui, il y a une grande partie ya mboka na biso oyo ezali menacée. Personne n'en parle. Nous sommes dans de futilités. Regardez la ville de Goma, la seule ville na Congo oyo emanifestaki mécontentement na bango. Basali marche na bango de ebandeli ti suka. Aucune ville ya Congo à part Goma esoutenir bango eza te. Aucun message, aucun message, aucune ville. Vous oubliez que ceux qui sont là-bas, ce sont nos frères, ce sont nos sœurs. Ceux qui sont tués là-bas, violés, ce sont nos frères et sœurs, ba maman na biso, ba papa na biso. Mais bazozwaka basoutien te ya biso bandeko na bango, ya bino mpe bandeko na bango oyo mpe bwana poto. Ce qu'a dit Sarah ici, bapoliticiens aujourd'hui bayaka poto presque chaque jour, nuit et jour, ils sont là-bas. Boyebi mpe baplace bafandaka. Pourquoi ne pas aller vers bato oyo bino bolukaka? Bayebi mpe baplace basi na bango na bana bavandaka. Pourquoi ne pas aller kuna bomanifester mécontentement na bino par rapport, selon vous, ya mégestion ya makambo nyonso ya mabe bino bozokolela na mboka oyo? Pourquoi vous attaquez justement na baindividu lokola baFally Ipupa, baWerrason, baJB, baKoffi, oyo mpe aza Congolais lokola yo? Jusque là naka na besoin ngai nayeba bafrère na ngai ya bacombattant basala mosala na bango bien, ezali oyo bango bapona. Mais nazalaka na besoin ngai nayeba combattant nini azalaka na école na Congo, combattant nini azalaka na hôpital na Congo, combattant nini azalaka même ata na orphelinat moko mpona kosunga bandeko na ye oyo baza awa na pasi. E pasi wana ye amonaka mpona kosunga bango à travers misala ne asalaka, epesaka ye kanda, asalaka bakomba oyo asalaka. Nous avons que ces pays, nous avons qu'une seule nation où le monde entier bazwa misu na bango bafixa vers nous. Est kuna ça tire, makambo eza malamu te. Soutenons-nous les uns les autres, tosimbani. À part Goma, ville nini oyo donc emarchaki? Kinshasa awa kutu n'en parlons même pas, bisengo na bisengo, ambiance na ambiance. Les jours où nous les Congolais tokoma conscient, excusez, je nalobi te ke bacongolais baza ba inconscient, non, mais jour kaka tokozwa conscience, tozwi makolo na biso, tokiti yango na se, tomiyebi ke moto azobundisa Congolais, Congo eza ka moninga na ye, ndeko ne Congolais, makambo oyo ezala te. Pourquoi kaka communauté ya soni ka ya biso? Pourquoi seulement nous? Pourquoi seulement nous, communauté ya soni ka ya biso? Pourquoi aujourd'hui Congo, au lieu eke liboso, ezokozonga sur tous les plans, ntina mentalité ya bato, au lieu eke liboso, ezokozonga nsima, ezozonga nsima ntina mentalité ya bato? S'il vous plaît, je demande: où sont le décideur ya mboka oyo, baleader d'opinion bazali wapi na temps oyo? Bazali wapi? Qui peut nous sauver? Qui peut nous aider? Ne laissons pas seulement cette charge epai ya mutu moko, papa na biso Félix, patati patata. Ne laissons pas seulement courage, charge wana nyonso kaka donc epai na ye. Nous sommes tous des Congolais. Bien qu'il est notre papa, azali wana numéro ya yambo, mais nous aussi, nous devons toujours donc avoir de prières oyo ekosala ete bitumba oyo ye azokobunda, oyo aza na motu, biso tozala na nsima mpo tosoutenir ye, toaccompagner ye. Mais nous sommes là pour insulter, pour critiquer dans de n'importe quoi, dans de buzz inutiles. Congolais, levons-nous, levons-nous, tosalela makambo oyo ezalaka na hymne national na biso. Soki ozwi Debout Congolais du début jusqu'à la fin, soki oyebi yango bien, mon frère, soki ozwi temps ya koraisonner, vous verrez que toza na droit ya kopose baacte ya mabe te. Il est temps totonga mboka na biso. Tokotonga mboka oyo na ndenge nini, mes frères et sœurs? Totonga yango na ndenge nini? Diaspora wana mpe ekoki mpe kochange makambo na mboka oyo, mes frères. Bozalaka parmi bavoix oyo ezalaka ya makasi na Congo diaspora. Hier bapasteur bakangaki bana ebele bandoki, bapasteur bakanga bafamille ebele bandoki, bana ebele bandoki, bafamille babengana bana wana, babwaka bango balibanda ebele ya bafamille, bapasteur bakangaki bango bandoki. Mais lelo le même pasteur wana nde bakomi kosala baorphelinat, bakomi kosala baorphelinat mpona korécupérer bano bango babimisa bandoki, bapara babwaka libanda. Jeu nini bango bakoma kojouer mpe jeu nini bazo kojouer? Excusez-moi, le serviteur de Dieu, jeu nini bakoma kojouer mpe bakoma kosala? Obimisi ye ndoki, babwaki ye libanda, lobi osali orphelinat mpo okende korécupérer ye. Vous aurez affaire avec notre Créateur. Le Congo a besoin de nous tous là. Voix ya X, voix ya Y. Venons tout autour, il y a chef de l'État. Venons tout autour, il y a belles idées pour construire notre pays et non pour diviser encore une fois notre pays. Le message aussi, je peux lancer ça dans ma pays voisin. Est-ce que tokoluka kimia te entre nous? Chaque bato bafandi mpe nanu na mboka na bango, basala kimia na bango na marke na bango, basala makambo na bango. Biso tosala nini? Moi, ça me fait trop mal ere namonaka bamama na kokima bambangu, bainnocente violée, bana bazotuta bango des fois na bamaboka. Mais ici, ce sont des discours inutiles, kokenda kokanga bamusicien na poto, kokenda Non, non, les Congolais ne sont pas unis. Toluka unité wana ekorendre lisusu nation oyo forte. Oza opposant, oui, vous avez raison, parce que ezali droit na bino. Même depuis l'opposition ebandi depuis na Bible. Mais vous faites votre opposition sur base de quoi? Vous apportez quoi? Vous amenez quoi en fait? Ezoconstruire na nini? Ezoaider mboka na nini? Parce que c'est ça l'opposition. Je m'oppose sur ce que Sarah azokosala, moi je viens avec ça, na proposé oyo pour faire avancer notre pays. Nous avons des choses, mboka oyo so tokomokanisa makambo na bango, makambo ya mboka oyo, des fois ça me fait pleurer. Bacondition tovivre na mboka eza bacondition biso tokovivre nango te. Un pays potentiellement riche, mais biso bahabitant ya mboka wana sont de malheureux. Aujourd'hui, à manger eza luxe au Congo, mais nous avons tout. Que le bon Dieu a soutenir nation. Oh Seigneur, nous avons que toi. Basala nini bandeko na biso ya Est? Basala nini? Les agressions tous les jours, ça fait trop mal. Le pays est menacé, nous savons tous. Le combattant, arrêtons avec ça. Vous avez le droit de faire obino osalaka, mais ya na makambo mosusu bokosala yango te. Merci na bacongolais nyonso. Sara, tolinga tokabwana awa. Un dernier mot po yo nanga tokabwana. Makambo ya Congo, j'aime pas trop. Rien à dire, t'as dit rien à dire. Nzambe asunga mboka na biso. Esalaka nga mpasi. Nzambe asunga biso kaka. Merci. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui, mesdames et messieurs. Tokutani très prochainement pour un nouveau numéro na émission mosusu ya sika. Que le bon Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Merci.